Sabino batu boze ko chila nga tembe pona makambu ya zemi ya Daida Mpiana. Bomoni yango sika. Bino batu bochila kinga tembe bozo swa nisangana ba message na ba kritiki ya pamba pamba bandiko nanga. Boko prane lelo sika ba verite biso eto lop to sala ka emission ena yela ka bino ba analize na yaka na analize ya pamba pamba ti. Izaka ba analize vrai. Lelo bondimi bomoni zemi ye moko komi ko bimisango mariage bo komi ko yoka kala mingi te ko salema. O Gilma salobaka kaka nazolo baba makambu natina bandeko oyo bo sepela na banalize nanga na pesi bino bambote ya trop bino batu boza ko soutenir chaîne nanga bino batu boza ko encourager nanga na makambu nazo sala. En tout cas merci mingi, merci encore merci na soutien na bino ezala moral ezala causerie nyoso na sepeli nango vraiment. Bo nano bo mituna te bino bandeko bo zo finga kaka nano bo mituna te comment expliquer mutu Vital Kamerhe aza papa ya nani oyo te papa ya Daida te ndeko na yete naza ko sombela ye aza ko kabele ba mapango aza ko fungola ba compte ya banke na kombo na ye bino bo kanisi makambo na eza makambo ya pamba. Est-ce que na batu makambo yoso toyebi OS etali ba politicien etali ba musicien pe na kosa bango na kati bango makambo humanisme ezalaka ba est-ce que bazaka na kibomoto na kati na bango nani muto yebi teka ba musicien bazako babimaka na bana na bango toyoka yango kombe de fois ba musicien mo musicien zo bimana mwana na ye pona kaka bakisi pona ba succès nani ayoka teke nani baba politicien baza ko sala ba incantation juste pour na ba pouvoir et bongo soki kamera alali na Daida nde komi problème bino bokomi kubo bozolo ba isa ekosale mate esale maki na zemi wana eza confirmé ya kamera me bazo bambango mutu mususu pona kaka bino moko boyebi pona scandale pona bango c'est l'argent et loko mususu te c'est l'argent. Na sala ki emission batu bafinga ki batu balobaki bilobela na yoka ki ndeko na biso JF Fonge azako confirmer kindoki ya ba politicien wana azobimisa kindoki ya Jibem Piana JF Fonge aloba ngo tro alobi mingi pona makambo wana baseri batango tomona ka Jibem na Daida bazako kangama azako kumisa kae bazalaka toujours ensemble. Mwana wana kende ko depose makambo nina kende ko sala kuna nini toebe ki aza mwana na ye. Me makambo basala ka. Toujours sobo mwani bazalaka bangomi bale toujours. Bana misu bazalaka te. Pourquoi batu bazolo bela makambo wa sorayati? Pourquoi batu bazolo ba makambo wa sorayati kaka? Kaka Daida ndi batu bazako loba. Eko makote kamere eza makambo ya sorayati. Kaka Daida ndi batu bazako lobela. Ere kwa makambo wa mapangu. Ezape mutu mususu te kaka Daida mutu bazako sombela mapango. Tokoti na makambo ya babanki mbongo ya basanjuru esika bakende ko kotisa. Kaka kombo ya Daida mutu ezako tangama. Me, eno bila kabino pebino makambo. Epesa ka pebino ba indisi. Kamere azangi bandeko te. Kamere azangi ba kuzine te. Kamere azangi ba niese te. Azangi pe ba leki te na ba yaya. Banoko bazangite bakuzena bakuna baneve bango pe bazangite mais pourquoi kaka ye akene ko porter intérêt na makambu ya bambongo na ba investissement na ye akene ko porter intérêt kaka na Daida azo porter ngo kutuna nani te na o mwasi na ye te kaka Daida loko de convenience to ici si we have the vegetable, yeah, sun farm, and then we just leave it up there. So you just drive. Me, I'll be driving from there, here. You'll be driving from here and there. Just buy, get some, and then walk up there. One half block already home. You can just walk to come get something. Hello, Makambu
y a Vital Kamerhe, ce qui m'a dit que l'obéla yango, bonzoango nandenge amabete. Ba analyse ba tubaza ko pesa kabino mingi mingi ezoko ya ka vérité. Kamerhe aza demoté. Aza na ba côté positif na ye, aza pe na ba côté faible na ye. Côté a faiblesse ya Kamerhe, eza makambu ya basi. Soki bozui makambu ya faiblesse ya Kamerhe e okene maka place e belete, place moko kaka. Basi makambu ya basi mutebo maka e kobomisa Kamerhe. Ya za faible côté basi. Côté makamba bolingo fefa nani Kamerhe za faible makasi mais soto bandiko lobela côté positif côté fort naye côté politique azana force côté mayele azana force côté ba calcul as ko sala boya po bimela place boy azana mayele wana eloko za ko bomaye kaka eza mbongo eza makamba bolingo sika soka ko si bolingo azoko tsape mbongo na kati non stere Azoko sakape bolingo nakacha makambo wango. Or you can just move because it's empty anyway. Just sorry about that. Move this side and then we're gonna go all the way to the end. We're gonna turn in to highway. We're gonna merge straight to highway. So yeah, tunazokumba, mwasi nangazokumba, mwanazo pese ba directive pas ayebi peska tuzoke nete la place moko boya sika tuzoke neko cheke. Donc, la highway, poto katisa to kene ba place, yon moko boyebi. Alors, entre un instant, na bino bato yo boluka, bozako tunanga makambu ya poto, makambu ya poto, makambu ya kokoma Canada na Etats-Unis, banzela, video eza na Gilmas motivation, ba video eza kuna ya motivation, na kotye la bino kuna video oyo ya nini. Nzela nini ya sika, esalemi efungami pona koyana Etats-Unis pe na Canada na ndenge ya facile batu bebele bayebi yango te na kotia video wana na Gilmas le motivateur soki boke kuna ba video eza ebele eza chaîne mususu boke kuna ba video eza ebele eza ba place na tiaka ba video ya kolakisa batu ndenge ko ya kotoyo nini ba place ba misala makambo ebele alors boke ni kuna bo s'abonner na chaîne wana na kotia ba video wana ya oyo ezolakisa ba point na ba place oyo il faut que ça il faut que leka pona ko koma na Canada na ndenge ya mbangu mbangu na ndenge ya rapide oko dépasser mo mbongo mukeme oko mi na yo ke o dépasser mbongo ebele et puis ozo umela koya menzela wana e ko pesa yo mo lumière et puis ozala pena mboka deja ya munene ko leka Congo eza mboko oyo eko salisa alors ndenge na osala video oyo je ne suis pas contre Kamerhe, je ne suis pas contre Daïda, je ne suis pas contre Amida. Ezaba vidéo ya réalité o ezako leka, ezako salema na mboka na biso. So, Kamerhe azana makambo na ena faiblesse na ye. Toko ki jamais ngana ko ki jamais ko condamner Kamerhe pona acte wana. Acte wana oyo na ko ki ko condamner pe eza mwana mwasi. Mwana mwasi ayebike Kamerhe azako bimana mama na ye. Mwana wana Daïda ayebike mobali akabaka eloko pamba pamba te ezalaka toujours na répercussion majorité ya mibali a plus forte raison ba politicien pona azala sir po azala sir ke biloko na eza bien géré bien protégé akozuwaye neti likangu parce que soki Kamerhe azui Daïda te neti likangu na ye soki lobby kuna Daïda a décidé ko sala makambo na ye nani muta ko perdre ekoza la Kamerhe alors pona ko sécuriser makambu na ye yango azuye neti mwana mwasi mwasi na ye akobanda ko profiter na makambu na ye na makambu ya mbongo ekipaka AGT makambu ya mbongo ekipaka mulaite ekipaka mukusete eza business baza ko sala ba décider ko sala makambu na bango bongo ezotambola ndenge ezotambola ekomaka ekotika la pene ndenge ezako tambola pona nga mutu oyo na ko condamner encore une fois Eza Kaka Amida Shakir ndenge akolisi bana Eza pe ndenge ye moko so totali bien ndenge akoleli Aza mwasi oyo alingi mbongo ebele Aza mwasi oyo alingi na kabomengo akipaka ne makambuke yeloko alingi na eka kambongo soki mbongo Eza Aza kapabla kosala likambo nyonso ezala ya bien ezala ya mabe ne sikanga na mona kamabe ya Amida Shatir mwasi oyo azua bomengo azua mibali
So qui pona ye, bon mengo, il faut que la mina milliard, yango a goutique rappe kamere les sous. Parce que azala ki na jibe, jibe azape pauvreté, et zana ba musicien baza ko vivre koutou, na ba malheureux collègue jibe, mais bazana ba, bazana ba, na basi na bango na fidélité, na ba fidélité na ndako. Mais, et loko zoko kamusanga, na mwambongo oyo jibe azwaki. Ami d'amona qui a mouke, il fallait que nous soyons bons à l'icolo. Poti le long de la koyoka, pourquoi Ami d'Akima Libala a jibé? Est-ce que ça pour la moine en tsouka? To yébite. Deuxième point, attention qui a Akima Libala pour la moine en tsouka. Et bongo et pas yanani, ya patron, ce qui va homme d'affaires, ya braza. Nini moute ça la qui? A part Kuna, a ke pa yanani, ya vieux Didi Kinoani. Didi Kinoani azaki na mbongo, azape na mbongo, ata soki lelo azana mbongo penza belete. Mais est-ce que azana ki mbongo ya ko gere Amida, po Amida azala kaka mutu ya ko sauter. Ata la paix ango, mutu asotaka azote ozakuna ozaboy. Lelo Vital Kamerhe, sika soki Vital Kamerhe lelo asali a perdre poste de comme kaka mutu moko simple. Ya okende wapi? Wana nde ba mabe oyo tozo mona na mutulokola influenceuse mobimba image ya barebi ya pays mutulokola Amida Shatir a se comporter ka bongo a part ko se comporter bongo e bana baza ko tanga nini baza ko yekola nini ba yebike nzoto ezelo ko pamba mbongo nde eza important donc bana wana pe baza obligé baza na capacité ko bebisa nzoto na bango juste pona mbongo baza capable ko bebisa personnalité na bango kaka pona mbongo baza capable ko sala tout juste pona mbongo. Je peux me tromper, mais wana nde po devina nga. Alors makambo ya bato baze ko ndima ko ndimela nga ete bosuki bomoni ba vérité que mwana za na zemi na ye zemi deje za wana ezoko kola malembe nani jibe mpena koma koko ya Vital Kamerhe. Amida pe koma koko ya mobali na ye kaka Vital Kamerhe. Wana za makambo ya politique eza vrani kamera za mtu alibosote esalema na ba secteur nyoso eza mtu alibosote esalema bandaka la na politique na biso na musique na biso ba musicien wana nyoso bazana ba aventure bele ba salaka ngamtu na binokelmas.